Mokolo ya dimanche 18 avril 2021, Fondation Elikia Plus asalaki milulu ya kosunga na mwa misolo basi pe bilenge basi oyo basalaka mombongo na bazando ya engumba mokondi Kinshasa. Bopesi misolo oyo ya kosunga basi pe bilenge basi esalemaki bongo na siège ya Fondation Elikia Plus na commune ya Barumbu na bozalisi ya ye moko mokambi ya Fondation Elikia Plus, Madame Flore Kamalandwa. Nabilembo oyo, Fondation Elikia Plus alingi atindika basi pe bilenge basi na misala na bango ya komi kokela na bango moko to ya komi sunga na bango moko. Mokambi ya Fondation Elikia Plus, Madame Flore Kamalandwa, ye akumisi bongo bokasi pe misala ya basi pe bilenge basi na kotalisa motuya ya misala na bango ya kosunga mabota na bango. Pe lisusu ye atali ici bolingo pe makanisi ya Fondation Elikia Plus ya kosunga bango pe kopesa bango Elikia lokola mobeko mokonzi ya Fondation Elikia Plus. Biso toza Fondation Elikia ba mama bazana besoin ya soutien, mais soutien wana ezali ko permettre ba mama bazala autonome. Autonome pourquoi? Parce que balingi kozala dépendant ya ko senga te, dépendant ba senga ka, ba sengia wa, mutwa lobite ezate, lobi ezate, ake a defi te. Commerce bozo sala, eza très capital pour na libota. Bozo sala équilibre. Papa za nango te yo mama o se debriaka, o ye nango o memi un peu nanda pour batuba lia, bana ba kende classe, baza la makasi. O le na ko senga ka, o le na ko kende ko toka ka ba porte batu, mais bino moko. Bozoko sala, bozoko sala commerce na bino, bozoko balola, bozoko zongisa. Basi pe bilenge basi oyo bazwi lisungi ya Fondation Elikia Plus, bango bazongisi matondo na Fondation Elikia Plus pona geste oyo ya kosunga bango kokende liboso, pe balapi ndayi ya kozala solo fidèle na Fondation Elikia Plus. Lisungi ya Fondation Elikia Plus, zali Fondation moko na monyango, eza Fondation moko malamu. Po ezo kosunga biso ba mama na ba activité na biso pe etomboli lisusu musala o toza nango, parce que auparavant tozaki na moi ya mukie, mais na kati ya lisungi oyo ya Elikia Plus esali ke biso ba mama to tombola yango lisusu. En tout cas na sepeli mingi na lisungi oyo tangu na yokaki mbela wana ya Fondation Elikia Plus na pusanaki na yaki. En tout cas, soutien na bango vers biso et bakisaki na nous en plus na mombongo na nga na salaka mala teka na libongo teka mbinzo na teka nguba mbwengi na teka na polo tango ba yebisaki nga na yaki atuka na sepela ki na makase bakisi en plus po na nga nakomolia moi bien po moi évolution moi étage moko bakisani. Lokola momesano, Fondation Elikia Plus ye ayambaka babianga minaye na esengo. Bilei pe ya komela e pesamela ki banso. Boyeba ete, Fondation Elikia Plus ye amesana na kosala misala ya lolenge oyo pona bato babozwi moke na engumba Kinshasa pe na bingumba nyonso ya République Démocratique du Congo mobimba.